Botala elongi ya V Blanchard banda ayaka Wenge 4x4 te mais BCBG. Azalaka na age ne. Est-ce que elongi ne ezalaka bongo? A sacrifier bo jeunesse ne nyonso na BCBG. Nini? Bo jeunesse na ye nyonso apesi yango na BCBG pa ya papa chéri. Oyo ebele ya bato bayebi te, bakomi mama na mama ya kofinga ntango ye azwi décision. Ba Roger Ngandu akenda poto plusieurs fois. Plusieurs fois Roger Ngandu na poto. Mais tozomona Mosaka Blanchard Mosaka na Kina azokemba. Mais na ba TV chaque jour balekaka dimanche pa Mami Lela apesi ba lisesene apesi bato ya mayele, mais lelo ndenge atikani na poto ba décision. Tala, est-ce que décompte final na musique ebimaka? Déjà yoka yango? Te, nayoka te. Ebima jamais. Soki bani décompte final ya Blanchard Mosaka. Mais c'est ça, eza moyen mpe ya misela décompte final na ye. Mais babi azwa ki akimi na poto. Na poto bakima te, na poto batikalaka. Na poto batikalaka. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kembo na nzambo, komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa garçon suisse Mary Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe ya oyebisa, oyebisa Honete ele Bouve oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce note, au moment, c'est Concept TV, votre chaîne d'actualité. C'est moi, ma place, parce que vous êtes tellement nombreux, vous êtes nombreux. Bolanda biso na Concept TV. Merci na confiance, vous pesa biso, na fidélité, vous allez ranango. Et surtout, pas dans Alex Ngandu, moi, na Moulouba, les Benjamin de la presse, moi, na ba maman, autrement dit, moi, na Nzambe. Boy, na bino, domestique, na bino, moi, na Moussala, na bino, honneur à toujours pour nous servir bino. Par rapport à l'actualité, ndenge le kara na toile, na musique et surtout Bobby, parce que mine, toi, basé mine, mine, vraiment la culture congolaise, musique ou théâtre. Mais ton solennel musique, le mine, mine. Mais invité, on a zané pour découvrir tout à l'heure. Un grand merci d'avoir tout beau soutenu de loin ou de près. Merci infiniment. La merdi ka yembe oza na sima bilili oyo asalaki tobima kitoko nde bomona bino na bomona biso na bapale na bino. Merci infiniment na mama fille, mama masolo ya papa Audace Milandu. Big dédicace à toi les rassembleurs de tous les Congolais, président Jacques Yaya Moto na kati ya Evry wana otala biso, président Jacques na kati ya Evry wana na biso na moni bongo, koko na biso Chana Rose, Chana Rose ya Naomi Ngoma, Chana Rose bébé ya Naomi Ngoma na kati ya Evry wana Evry tout. Bambote la bino place bozali. Un grand merci na mon vieux Patrick Trifazé courant ya Chine babi bientôt là mokonzi azozonga mabele, la ville est tranquille déjà. Na moni mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche. Antala biso depuis quelque part, big dédicace à ta, à toi Mayolande, Mayolande, Mayolande Nzita Juliana, autrement dit Mayoyo Motema ya ingénieur Dominique Kirano depuis loin de la Botala biso. Le jeune boss, le fils du pays, pas Chamou, puis moi, la maman Linda la capitale toujours. La moni Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, Motomoko bien, papa na super NG. Hollande Abisso, toujours à la recherche du trésor. La bataille, vous comprenez tout ça, Bongona. Tchakou d'Afrique. Yazali Molobeli africain. Tomeka osolani par rapport à l'actualité. BCBG tout ça là, un mois tournée américain et puis bazongi Kim, ba départ esalami, départ oyo ezolobisa bato mingi eza départ ya Blanchard Mosaka. Tokozwa point de vue ya Tchakou d'Afrique na émission oyo. Donc bokotaka déjà bopartageaka parce que ayebisi yanga Alex Ngondo, na vraiment ya, na, na, na vraiment na oyo ya koloba ebele. Donc ala makambo fo aloba. Tosolola Tchakou d'Afrique, tokosolola concert ya Fally eza déjà bientôt là le 25 novembre na U Arena la Défense Paris. Tokosolola dynastie évolution nango tobosana pe te Ferre Gola aza na kati ya États-Unis d'Amérique na ba ministère ba ba tourner ba concert bazobeta déjà bato beta concert moko week-end passé. Tozo ba détail beaucoup plus pe na Tchakou d'Afrique Amérique et nde même langage fongolanga. Nazo réinviter na Tchakou d'Afrique. Bonjour. Bonjour Alex Ngandu, mwana Muluba, mwana Nzambe. Toujours. Bon Benjamin de la presse. Ouais, santé pio koleka glace. On m'appelle brrr, c'était calé. Tchakou d'Afrique garçon bilobela monoko mfute lolo me baka nkoko pakinga bakal te mema loba dako bablamba te mema loba lesele moto abeta papa bokele likofi na biso babinga na komba kafi ndo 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 mobala 16 mètres pesa na seke big show nzoto abongaka monoko ne c'est moi Tchakou d'Afrique. Mbote esika ezomi bato nyonso na aire ezomi bino. Santé nde. En tout cas santé vraiment pire koleka glace eza na 3 dollars te mpo na 3 dollars ezomataka ezokitaka mais santé vraiment ya biso baafricain evanda boye parce que toyaka na batale basanté moko sociale fufu emonani te mais mai eremplace fufu. Quand on a déjà na début ya émission to sur l'actualité BCBG ya Papa Chéri oti tourner Amérique déjà bana kata Kinshasa nde to sur no bazongaki deux équipes. Donc hier déjà équipe asuki ezongaki, nayebi komona quelques images. So il faut ça la résumé ya tournée ya Papa Chéri, osala analyse moko par rapport ya tournée ya Papa Chéri nde eleki, okoki oloba nini? So nakoloba kaka boye, omoni mwana moke mpe akomotive mokolo na baide na ye. Kotala kala vraiment bave na biso baorchestre minene oyo baza kobenga lokola bapilier ya musique ya Congo ezwaki temps ebele evoyageaka te. Ezwi temps vraiment molai ke bavoyageaka te, mais mwana leader avoyageaka nde na coin na ye. Mais lelo la génération tovivre lelo oyo oyo tobengi comme cinquième génération, biso tu toyebi baFally, baFerre Gola, mais tomona bavoyage trop. Eloko Fally auti osala, ndeko na biso Fally auti kosala ya komema komisa 54 visa, eteyi na bavie ebele, bakulutu ebele ya komema bato na poto. Ndenge nini bino bobanda kala bamusicien bawumela bakendaka poto te na baorchestre oyo ye lelo oyo ekuta bino baye na bana ya mikie me balembi poto, elakisi nini? Eteyi epe bavie ebele nde tomoni bapapa chéri babimisi 57 visa nde bato bake bongo. Mais courage na bapeti nde baomotive bayaya, esali bien na papa chéri na bato bakei na bato batikali, esali ye bien. Esali bien. So otali baconcert ya papa chéri, okoki opesa, okoki osala analyse na baconcert ya papa chéri abeti kuna na Amérique? Abetaki na première ville ekiminga, abetaki na Dallas, abeti na Portland, abeti na Washington. Ntango otali baconcert ya papa chéri, performance, orchestration, analyse mosali na musique papa chéri apesi bandeko na biso baza na États-Unis kuna? Na babiloko wana kala aza kobeta yango vraiment kitoko mpo déjà aza kovoyage mpo pamba esika oyo ozalaki koya avant. Soki ozwi ntango ya su te, obosana nano nde batambolaka lisusu, comprendre, mpo mibeko echanzaka na mboka, balo echanzaka. So papa chéri na ndenge ya ndule na bakongo oyo tomona bagombe mpe concert kitoko spécial, mais na ndenge ya poto ndenge ezwaki ta ebele po bato baya lisusu ebele nde baFally lelo bato bayaka ekoma normal, esengi ezwa su mwa temps, comprendre, sadi fa mesana lisusu na lokolo ya sika mpo mikili echanzaka, echange te. Immeuble ezalaki comportement echanzaka, bato baomesana musique mwa trop ya bato bayeki lelo. So bato mosusu bayebi te ke baJB baza na misi ya kala. Omona na bano babotami lelo na poto, bateti baye ebele ebele, ntango baye na kilelo boye bata ah nana abeta kuna papa chéri, bato nini nde nani moto mosusu atuna bongo, ozwa temps ebele obetaka kuna te. Tomoni mwa bato baye na bango. Donc c'est-à-dire soki baokontinue kokendaka lisusu bongo, ekokóma bomesano, bato bakobanda koyaka koyaka, baomisela promotion bango moko. Mais félicitation na baide na ye, eza mpe mingi te na bavie ebele baza mpe awa bawumeli awa na bapeti ebele bawumeli awa, mais komema susu bantu bongo, félicitation na ye papa chéri, big up. Voilà, big up na papa chéri place azali. Lelo kani lobaki na début ya émission, badépart esalami. Sege Million Maniata, tozalaki na aéroport, baconfirme so badépart esalami. Mais départ oyo ezolobisa bato ebele eza ya Sanka e pardon ya Sergio Ramos Blanchard Mosaka. Place otala ngai napesi bambote ebele mpo wana avi nanga mpena tondo obetami kati. Blanchard Mosaka atikali na poto, bato ebele basala baanalyse, bato ebele bacritique Mosaka, bamosusu bazwa encourage ye, babi wi asali ne bien, bamosusu babi non, il fallait pas kima na age noko okima te, adécevoir papa chéri, babengi batrahison, donc batraite na ba tous les façons bakoki otraite Blanchard Mosaka par rapport ya ndenge atikali na États-Unis. Nayebi te sikoyo otaki yo Tchakou d'Afrique, okoki oloba nini par rapport ya otikala ya Blanchard Mosaka? Bon, na bato baoloba Blanchard Mosaka akimi na poto, na poto bakima te, na éclairci parole oyo, na poto batikalaka. Awa nde tokimaka bambangu na baterrain, na poto batikalaka. Ekutama ti avion ekoka kosala crash, oui, akufi mpe baninga bazosa susu Mosaka, c'est impossible. Nde nanga Blanchard Mosaka, na oyo nyonso osali na Wenge, bato baoloba na kilelo oyo. Botala elongi ya V Blanchard banda ayaka Wenge 4 x 4 te, mais BCBG. Azalaka na age ne. Est ce que elongi ne ezalaka bongo? Asacrifie bo jeunesse ne nyonso na BCBG. Nini? Bo jeunesse na ye nyonso apesi yango na BCBG pa ya papa chéri. Oyo ebele ya bato bayebi te, bakomi mama na moma ya kofinga ntango ye azwi décision. Omoni esalaka mabe na palais, papa ayebi ke kingani na kingani babundaka fort mpo na palais oyo, mais bavantage eke mpanzi moko, ça fait très mal. C'est-à-dire quoi? Toyebi Roger Ngandu na vie na biso Mosaka baza ba porte parole ya BCBG. Mais soki ekomi na sani, tomona kote oyo batie monene, kote oyo moto ya likaku. Voyage, il faut bapona bilongi. Ah bon? Oh ouais, toza neti nga na Tchakou d'Afrique. En plus oyo eza ya vrai, faut naloba vrai. Tozomona, tomona ba Roger Ngandu akenda poto plusieurs fois, plusieurs fois Roger Ngandu na poto. Mais tozomona Mosaka Blanchard Mosaka na Kini azokemba, mais na batv chaque jour balekaka dimanche pa mamilela, apesi balisesene, apesi bato ya mayele. Mais lelo ndenge atikani na poto, badécision tala, est ce que décompte final na musique ebimaka déjà? Oyoka yango? Te, nayoka te. Ebima jamais. Swalongi oyo bani décompte final ya Blanchard Mosaka? Mais c'est ça, eza moyen mpe ya omisela décompte final na ye. Mais babi azwa ke akimi na poto. Na poto bakima te, na poto batikalaka, na poto batikalaka. Mais ake otikala na kimokolo nde bato bazoloba. Napesa mo exemple ya moke. L'autre là, porte-parole ya Maison Mère, Sankara de Kunta, lelo akende poto ndenge alingi asala parce que azala na Maison Mère. Blanchard Mosaka azalaka na BCBG, na BCBG. Musique oyo tovivaka, guerre ya musique ebanda na Wenge. Mais ntango Mosaka ake boye, nani mpe fatindaka ye mpe boye? Ekendaka bongo ya musique. Mais ndenge nini ye fo akendaka? Toza biso mibale, mais ye fo akendaka, ye fo afandaka esika moko, azelaka. Elakisi nini? Mosusu eza mpe façon papa chéri na ndenge nayebi te. Mosaka moyebisa te, nayebisa Mosaka akima na poto, e nakoka makambo wana te. Donc nde toyoki boso mayele, akima na ye. Oyo ekendaka mpe bongo. Papa chéri atelikaki te Mosaka, en tout cas akembi trop, abeti tour ya Dubai, mais elongi ya malili oyo ya Europe kuna, esika bato bazalaka oyo toyebi, bato tu baza kuna na ya Dubai ekokani te. Dubai mwa zelo, mwa désert, mais sikoyo kuna place mwa bake Amérique, biso ezalaki vie na biso shai ngenge, mais elingi esali bien. Nga change mafuta te, mais nga telaka na climat kuna. Nini? Nga change mafuta te, ka na climat malili elingi ebongisa loposo ya shai ngenge. Mais siko ve Mosaka ke ve lia glace, lia mbala oyo omoni vaki kanga, obuka yango ata boye, opelisi boke mpe bukana. Na préféré ozala kuna. Mais bato baoseka Mosaka, babi déjà asala baguerre ebele, alakisa biso bamapango ndeni moto azala bamapango ebele na Kinshasa, akoki kopréféré atikala na poto parce que alakisa déjà so ba 4 mapango na Kina, alakisa balivre parcellaire. Alex Ngandu, yo combien de fois nga na ye chez yo ke bavie na yo batikeli lopango na makapana, okenge lopango ya yo moko ya mobimba? Ezelana yo nde balopango wana, bamapango vi alakisa biso, batikeli yo tiki. Boyaka ti somme duto aza na vola motuka ndeko yekolo ka o iseko lingo boma chauffeur bakufa na bango. Mapango wana eza nango ete eza ebele. Ya ye te, ve Blanchard Mosaka bia bakesala ebele après ke kotika na poto. Ah, ndeko na ngai, eloko ezobomisa bato mpe boyeba eloko oyo, bavie na biso balider ya minene, boyebaka makambo oyo, bobomisa bapeti. Moto ebele ayebi kaka ke papa chéri aza na l'art fort, moto to apemi na papa chéri aza millionnaire lokola papa chéri. Ok, luvunu. Nini? Luvunu, lokuta makasi. Ozomona ya ovanda wana pembeni na yo papa chéri libanda, botango abima boye, akabeli bato 1000 balles, koto abimi boye 4000 balles, misa na ye boye akotisi doléance peut-être comme par exemple ya 150 $, mona maladi ale basege mal hôpital nini yango boye na aire wake fota 150 $. Mignon Abraham, combien de temps asali na BCBG? Mignon Abraham lelo Fali amemi ye poto. Mais akende mpe poto na papa chéri déjà. Ezaka poto nini ya poto poto? Te, abeti abeti deux tours na papa chéri. Poto kasi poto nini? Europe na États-Unis, Amérique ya ndemo te fo. Akende Europe na États-Unis. Akende Europe na États-Unis. Oui, na papa. Sikoyo lelo ndenge nini Fali akomema ye po comprendre ke poto esilaka te, mpo osala yango ebakisamaka kaka omemi moninga, mais passeport ne ezalaka wapi? Est ce que sonelaka ye libanda mpo koma okende mpe ye moko? Problème eyaka bongo, soutien fo ezala. Leader moni Wera ndenge aza wana eza ba exemple ya musique ya Congo oyo asepela yango te. Bon, moi je m'en fous, mais naoloba bien, nga nayebi, c'est Tchako d'Afrique. En plus moni nde tozalaka boye, Wera nde aza na soignela bamusicien nde na niveau tout. Deplick so aza na poto boye, bato bayebi ke Wera malgré Deplick barespect bapesa Wera na bavie na ye, bamasa na ye, so bamoni Deplick bo, ah, o petit vraiment ya palais. Donc bazwi na classe ya Werrason. Est ce que baleader to basalelaka misie bongo? Biloko wana esalemaka te. Surtout moto akutani na occasion ta nayebi soki kosacrifie bo jeunesse no ebele bongo na orchestre ya motu, blague te. Moni chebi moto asa fierté nango makasi ya kolo ndako, papa na mama, elengi ya BCBG, c'est papa chéri. En plus ozomona toya tosala mosala papapapapa oyo ebima ebima, mais koraisonne ndenge tomona, mais eza mpasi lelo, eza mpasi. Eric Kenzo, mobali aleki mwasi na kitoko, ye azanga kaka bapesa. Omoni, eza baboga na Congo bazali esenga tosala miziki ya baminion mosusu baza so bapeseka perike boye, batie soutien na tolo nzele ndeti Berik, beau garçon, papa chéri. Baza wana basali mosala ya malamu na Congo oyo tomoni, oyo mpe ya mabe totali mpo na ndenge biso toyebeli Wenge kala na ndenge amona guerre, nde Wera bango bamela Wera guerre, ndenge baconsidera mpe guerre. Bana bamemela Wera guerre. Monde Wenge guerre, baJB, combien de guerre tomoni? Papa chéri, bafamille kabwani na bapali na bakongo oyo ke ndeko na aza moto ya BCBG, alambaka fufu na pale yo moto ya maison mare, so alamba talisani osala nani, moto aweka bu ebola moke boye bu ndeko na yo JB tala abambi ana sani. Mais lelo bato bakanisa kaka ke makambo wana ezalaka kaka. Non, makambo echanzaka. Makambo echanzaka. Baweko tokumisa kala ke Wera oleka boye, bato to bafo bamata. Lelo eza bongo te. Lelo ekomaki héritier aleki, bato babeleli ye, eza su Wera te. Fo toyeba makambo wana. Mikolo ezopusana ndeti lelo tosala fierté ya musique ya Congo. Lelo toloba bagrand Kale batikela biso musique, lelo bato bakomela bamillionnaire. Na bino siko bakulutu ya lelo, ntango bokende botika nini na nsima? Honneur na bino ezala bakulutu batikela bino, siko bino botikela baleki nini na nsima? C'est ça le blème. Ntango moninga azwi décision ndeti Mosaka, soki bato bakoloba bongo, surtout soki eza bafan na BCBG, na oloba boza baingrat, boza baingrat. Ya bakaka bato nde olobi bongo, tomoni na bacommentaire, parce que naomona bacommentaire ya bato ebele babi Mosaka déjà bayebaki ekomi ane traître, parce que akoma olobela Fally trop, ndira apparemment bato ya Fally nde bacorrompre ye kuna, atikala bapesi bambongo, babiloko moko ya bongo ezolobama ebele. Mais toyebi mpe Wenge ntango ezalaka ensemble ya 4 x 4, bon chic bon genre, Papa Wemba azalaka na petit ne JB Mpiana. Ah. Wera bazalaka na bakester. Ezalaka bongo, mutu tu azalaka na idole na ye. Okozala mpe chez bino, mais olula mpe frère mo azalaka na ngambu kuna, peut-être ndenge azalaka propre, oza mpe na baleka basi, ma opresaka mpe jeune fille moko kuna na ngambu, ndenge azalaka na ndenge ya barespect. Ozomona eza logique, moto asala mpe balobaka bien mpo na ye. Bon, batika Fally. Fally balobela nani? Antoine na misika ya Kongo, Antoine eza kaka Koffi ti balobela kaka Koffi, kaka balobela kaka Koffi, da balobela bakofi, balobela kaka bakofi. Non, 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 Mosaka aza réaliste, aza porte parole. Eza te so akomisi Fally nde akomi porte parole ya Fally. Musique ya Kongo na bavie na biso, soki aza na rando na petit moko boye, tous les musiciens na ye fo bayina mpe elongwa kala nde bayebisaka biso kala: celui qui n'est pas avec nous contre nous, c'est faux. Ouais. Nde kokosa biso lelo ke o eh, ami de mon ami c'est mon ami, l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi. Non, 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 l'ami de mon ami c'est mon ami, mais l'ennemi de mon ami c'est pas mon ennemi. Est ce que ami ami nous faut azalaka ami na Soki apresente ngai na ndenge akimi, akoma ami na nga. Mais soki kei masa na ngai ayini ye, bayina na bango mbale, bakandola bango, ngai nayebi te, ngai nayina ye mpo ye ayinaki. Non, c'est pas comme ça. Eh, Mosaka ve, en tout cas big up, meka mpe mpo ndake kuna tokomi États-Unis ekomi ya ye te. États-Unis ekomi ya ye te. Dakei asala makambo na ye, aprofite mpe azwa nkanda na ye na baneve wana, asali kanda rien. Ah bon? Musique esengaka kanda. Tozala protégé partout, faut kanda. Yo kati komema poto 10 fois, 20 fois, kozongazonga eza normal te. Ndoko ke poto mbala moko azwi kanda lelo, apemi libela, aleki na bato bakende ba 20 fois. Ah ouais, yango tika vie wana asala mosala oyo. Nzambe asengi vraiment akutana nango kuna, soki ekoyede ezala avantage ya BCBG. Mpe deye moko alongwe na ye te BCBG. Eh, ouais, asali déplacement na eh, est-ce que BCBG kolela bato kokima na kotikala na poto? Kotala ya Mosaka mpenza pumo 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 ya BCBG, moto abundelaka BCBG makasi, soldat makasi mpenza BCBG. Eh, mais faut reconnaître ba valeur. Ah. Ouais, faut reconnaître ba valeur. Ok. Sozo reconnaître ba valeur te, c'est misère. Ozomona moto ntango azobunda fort mpona aosala baeffort mpona yo mingi, tosalaka wana babulo oyo mingi ya baporte parole kosala eza mingi, eza effort ya kolo entreprise. Ye moto abénéficie plus. Mais ntango abénéficie plus, faut azala un peu reconnaissant na bato azovivre na bango. Kopesaka mingi parti pris te, totalaka okende mingi lo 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 te. Tolongwa na makambo wana, makambo ezalaka kala. Oyo déjà présentaka bato Bill Clinton na nzembo na ye Mama Tiala mwana alobi oyo mwana moluba yeyo aye na kati ya misika bato bandundu, musique eza na tribu te, tokende. Mais lelo tomona tondre makambo wana eza kaka yo mona na orchestre moko boye, baza bato ya kala, mais bamise bayebana te. Abima boye, amoni lokola DG mo ya Sonas bien, bastema banini, basuki na se pe mo boye, mokolo mbuta, mais eyebana te azalaka nani. Po baprésente, omoni oyo mpe nani oyo kasi na nini orchestre. Tata. Nde kala ezalaka, lelo ke omonaka balinga misa kemba fa mpo babongisa ye te. Lo musique ekoma valake, moto aye lelo, bapesi ye makambo. Awa lelo tala bamise kende na BCBG, calcule bane bamise basali kuna, koyoka mawa. Mawa na ndenge? Eve wana ayaka boye na se, amona vide, bapoile asa mapeka te. Mais lelo akomaki baokata yango na bo po elongwa dossier. Ekomi pembe makasi, ekomeli so moto abongo aoleka na nzambe, bayebi ye kaka te na bato. Ah, Innocent ye mwana moke, mbala moko bu bato to bayebi ye. Mais baprésente papa moko boye, o musicien nani te, o député babi te, musicien oh boni bandi boye, musicien ye yo abetaka na orchestre, oh vocal nini, loka vocal ya mokolo wana eza te. Oh, na lelo bapesa bavocal na bana mike, babina file, bapesa mise bavocal, bapesa baka. Mais bavie wana bolingi sikoyo bamise basala nini? Abima misisa anuna akufa mpa na yo, obimisi mbongo ebele olingaki opesa ntango azalaka mvi oyo ekundele matanga yango wa mbongo te. Moto aza na vision, tika ya kokisa vision nekende tout wana, toyeba ide nango na suka esuka ndenge bamisa Fabricas batikala na poto, bazonga mpe ebele. Linga na opesa moto okomisa makanisi nde na suka, totala ezala ndenge nini. Nde Mosaka moto ya mayele, mayele na ye wana fo ezala libanda libanda, partage yango mpe na bato, ça fait du bien. Okokanga mayele esika moko te, eyebana te. Ok. Voilà, merci beaucoup, Tchopi d'Afrique. Bato bako retenir nini na sujet oyo tosolola ya Blanchard Mosaka? Ba retenir nati nini? Bato ba retenir kaka te poto eza savant te, kosilaka jamais. Ya moto epesaka poto poto ekomi ya ye te, eza mpe potopoto te. Ozomona bamema bato bapoto bapoto yango mpe ti lelo tomona lelo esala te. Bato ebele oyo olobi ndeti lelo totoloba, obi nani, Mini Abraham, bamema papa chéri, amema apoto, amema apoto. Moto akobanda okabelu chaque jour ya kolia, chaque jour ye moko atiaki volonté, mais jour yo osenga olemba na obaye. Mais so olakisi koloba esalaka bien. Ozomona bango bakabeli bato trop, balakisa bango ndenge osala te, et surtout na BCBG balakisi bato trop ya kokabela, mais kolakisa mosala boye balakisi te. Omona tile papa chéri aza na bana te, babima. Na ndenge? Oye oyeba lelo totanga badeplique. Bongo Abraham totanga bango te? Abraham, yoyoka nzembo Abraham ebeti na mboka, bato batema bini mosambala ata mobali ye moko. Abo ezalaka te. Abina nini kasi na palo tiombo, kasi na fuji abetaka mombamba na orchestre. Ntango alongwa. Ntango alongwa boye, ntango alongwa abeta elombo boye, promotion mpo ndenge fuji eza mpe kaka eloko to baracine yango yango wana, misisa wana ya kotia volonté wana ya koluka kobima na kati ya bato. Déjà bayebaka obeta na maison mère, okóma chez Wera so aya te, bafitiki nda obeta na Wera ntango ozalaka chez befa wana. Soki ebandaka na papa ye moko, moto alakisaka nzela ya malamu po bana balanda nzela wana. So papa déjà na parle charisme pondre na 15 heures, osofanda na moto, omesana moto, bokokaa na ye, bokomosala makambo nde moko. C'est ça. Wera babi atambola na moi, Wera mati na ba 15 heures, mission mo azaka charisme. Ok, opanza visibilité, bato bazoyeba te. Lelo bamisia Wera baopanza visibilité partout, bamisia JB ata aza sise te. na ndako kunki nkoba alingami papa mokolo oh. Na nzela fo bapresente yo lisusu mponi buzoba bokomisana na bato boye ko eloko wana baloba yango te. Fortifie Lushima, les mignons, les sages et mignons. Merci. Voilà, merci beaucoup, Tchakou d'Afrique, qui est vraiment malin, malin. Fally Ipupa le 25 novembre à Paris La Défense U Arena. Déjà, tout le monde déjà, ok, déjà, ba sold out, déjà ba billet tekami ebele, mais ba ndeko na biso ba combattant ba lingo tika Fally Ipupa te. Okilo ba nini par rapport à nde ba telemela concert à Fally Ipupa nini mamongo ekende. Ba ndeko na biso ba combattant mbote esika ezwami bino oyo andima ndimi monoko ya ngai maboko ya yo na kondima ya volonté na mais tokosolola mwa moke baprojet bokende na poto namoni lokola bobungisa yango batinda bino poto mpona baprojet moko bobosola yango na famille na bino bino nyonso ke nde oke poto osala nini oloba maloba malamu batekama mapango bandambo mpo bokee kuna bakanga bato etekama okomona poto yango mbundisa misi elakisi nini? Est ce ezalaki projet d'avenir oyo memela okendela na poto yango te? Mpe en plus de cela, partout, ata place, ata na lola, place ya VIP ezalaka, place ya luxe ezalaka, place Fally azobeta concert wana na New Arena wana eza te place abetaka na Bercy, place abeta te wana eza place motema ya France evandi. Ah bon? Eh, gombe na bango yango wana, gombe na bango yango wana. Mpe ya plus balobi boye, bino bato bolingaka bolasaki teti insecte wana okufa na kisa bangongi ya 100 franc 33 tour odérange bazwi yo kuna. Papier etikali kuna, yo nzoto ezongi awa, toyeba sikoyo toyambo ndeni. Imagine, Fally aza congolais nde bino boza bacongolais, ata obotami kuna balukaka source d'origine nini o congolais. Ozomona place tomonana kaka toza bandeko, mais awa tolingana ya shimbok, toyotambwisana lokoma kuna libanda mboka okomi enemi na ngai ya quoi? Vraiment. Nini esalamaka bongo? Ekóma bongo ndenge nini? Cote oyo osala yango te nga na osala. Jalousie wana ebandelaka ndenge nini? Ekotelaka wapi? Bokecu awa deja obetela biso nzembo kaka ya bamongo isambo eleka nango. Abeta nini? Nzembo ya bamongo isambo oyo oloba maloba mabe, yoka ti oloba bien, okati oloba ndeti yo vraiment vie matama ve oza mutu. Soki vraiment olandelaka santé na yo, docteur ino fo apekisa mungwa. Pardon? Docteur aboki tu fo apekisa mungwa. Oh, alia mungwa mingi. Mais mabundi yango wana te, soki ezalaka esika biloko ezala te, babiberiberi boyo, soki eza kote biloko ezala mungwa te, papa. Excès de sel. E yango wana ye ndeti ye na poto aliaka nyonso. Ok, fo yeba régime na te, ye azala moto ya charisme, aliaka. Boke boke bokeco aza moto ya charisme, aza olia bangola na potopoto, alia nyonso ya sali te. Bake na poto, ata na poto siko kuna bilo malili eyebana te, biloko ebebi te, biloko ya glace na congélateur, so na ngai oyeba te so oliaka bongo nde bokeco aza landela no santé. Bato ya minene bakoka no kima te, souffle sikoyo na ndule wana balando na bana poto vraiment ya Fally, mawa oyo ya Fally. Noko yebaka na yo age ezokende, motu tu selon age ntango aokende aomona ke tokende boye. Lelo naza osepelisa bato na boye, mais ezalaki désavantage côté mosusu. Ekotinda mpe ochange, omeka mpe koaméliorer lolenge na oyo ya kosalela makambo na yo. Mais soki ozochange te, est ce que oza rabi? Oza rabi te. Lelo bandenge ebele bafongola bango mitema, bayebi ndule ezonga ezoboma culture na biso. Yo okanga motema ti suka wapi? Ozalaka nani oyo osalaka ke bato babonga? Ozalaka nani oyo osalaka ke bato babeta te? Mbongo Fally abimisi wana mpo abeta place, akolouer espace ya bato, akotisi mbongo na nation française, hein? Imagine, aba espace eza bakobeta wa, mais pourquoi bakendaka kuna? Fo bavoyage na bana bato, place oyo bamona te, bamona yango na musique, mpo musique etambwisaka, musique euta na lola, bayembela yango bato na se awa. Mais ntango bana bato oyo basali bacarrière awa ekomi bakóma kuna, yo koma menace. Lobi oza mpe na bana, nayebi te so ape na bana. Wana bana. Wana bana, bana Belgique. Eyebi ntango ozalaka te, bana no otika bango ndenge nini? Un vrai parent abundaka mpo na bana. Bitumba ne ezalaka cause ya ye moko. Faut ozala mpe na cause moko valable. Biso te toya ba Congolais. Oyo biso tomona awa, yo omona yango ku te. Combien de temps oyo oza komona na Congo lelo omona yango su te? Yo oleki biso na souffrir na Congo. Yo osepela na mbala na monoko, biso tosepela nde vida na monoko. Toi nde moko. Nini? Ye asepelaka na mbala na monoko, osepela yo mbala. Biso ya evida basende batuta bapilipili ba ebele. Ozala na biso awa. Yo oleki ba musicien na okemba na Congo awa. Eh Boketshu. Nayebi te soki vraiment ezalaka kaka bambala yango wana ba yaourt ya malili na bamungu ebele na matama nde bosangisaka ba biloko mosusu. Yeba couleur poso nation na yo esenga nini. Soki deja ba oyo basangisa bato ozo protéger te, est-ce que bato ya moko moko ozala bango protéger bango? Yebaka na yo kuna leta aboyi moni kaka na ndula fali nde madongi botumbi milinga kuna mosika ndule koto na Roissy. Siko baza kutu na besoin ata ya milinga na lisusu te. So bamonika o nani bobokechu yo moto ya monene okokwela na makadam mbala moko babotoli kanda batindi ah, nde tokoyambo ah, yo oyebi oyebi deja ndenge oza na barando partout. Fallait akobeta ndula l'aise moto akotomboka kokuta na leta. Ok. Ferre Gola dynastie déjà na ba plateforme tout ya téléchargement. Ba bon séjour na ba mission toi Ferre Gola ba déjà na kati États-Unis ba otobeta premier concert récemment à dynastie na terrain. Ya molobeli ya mboka Tchakou d'Afrique. Dynastie na terrain le kandeni. Eh, dynastie en tout cas promotion makasi esalamaki ya makasi ya munoko avant dynastie ebima. Tolinga tosolaka vrai. Faut loba vrai. Dynastie ebima na ndenge maloba elobamaki soki bato wana bakontinue kosala yango bongo ekende so kitoko. Ba belle chanson eza wana, ba featuring ya makasi esalami wana. Mais succès eza te. Ah bon? Na nzela ya te. Na nzela vraiment Ferre Gola oyembi makasi. Osali oyo esengaki osala etaki artiste. Oza yo moko te entourage bato ba ebele. Ba continuer osala promotion ya album et osala mais actuellement boye y a rien. Bakikangi yo ebeta na nzela. Non non eza kala bachomba bato. Mwa bluetooth bato bafandi moke pembeni mona palais. Bayoka mais na boye bato basenga na bekala logiquement ya te. Te eza te. Na nde susu namoni clip tala nini MH eza nzembo ya kala mais clip ebimi ya sika déjà Fafali abimisa clip annoncaki musique ya kabongo annoncé clip ya MH ezoya ba fan ba mélomane ba mélomane ya la bonne musique oyo po musique ya kaka te faut na fan nde alinga non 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 ba mélomane ya bonne musique pe bazalaka alinga na oyo te ma préférera ba sondo na ba message opesaka lelo tokoma oyoka moni papa mokolo oyoka Nino. Afandi ayoka Nino, c'est-à-dire alandi test a comprendre que balobi maloba bien awa pe akangi na ba parole wana etikali kati na ye. Mboka na moment to vivre à la Congo moyo ebima makasi kozanga ezozanga pe ebele to dollar epai koyembela bato ya parole ya makasi te. Maloba fo ezalaka simple. Mede, mede, mede. Donc, Ferre Gola yemba parole makasi trop. Yo ozoyemba parole moko boye ndeti moto amiboma na ye, ndeti okoma testament, ke okufa no batikala nango moto atanga e compliqué te. Yemba nzembo eza normal nde babaki bokonzi ya likolo eza mpona bana, c'est-à-dire so mwana akangi yango miziki no etamboli. Monde musique ya Congo ezalaka. Donc musique ka ya Congo te. Tala même ndeko na biso ayemba nzembo moko abeta koleka bato babimisi ba album pesa bakona opakanda star eh regardez yo yo imagine siko ayemba nini eloko mokuse kaka opakanda star azongi wana ipesa ye makambo ekenda Ferre Gola leke na yemba banda lelo tiki kwiti. Mais ce Ferre Gola la nini play charge power off nini makambo esi badela badela nanu la play charge power off. Oh. Ferre Gola. Papa Hervé, moyembi, ya makasi na bakongo après Céline Dion na monde c'est Ferre Gola. Okay. Mais succès wapa. Hein? Ferre Gola la succès. Album ya mo Congo album Dynastie B. Succès yango wana. Mais sikoyo ezobeta wapi? Bill Clinton ayebisaka bango avant Macintosh nzengo kulubende ayebisa bango alobi bana mai bino boa bachanteur ngai naza animateur eh, petit frère na ngai ya mwindo ya matama minene aza mpe animateur oh, wana via via Bill Clinton te oh, leki mosika leki wa oh, leki ya Bill mosika yo na ndelongi ane ekomela na mwindu nani oyo mwindu Oyo mwindu na yo mpo mwindu. Na mwindu ya différent. Omona na sourire na ngai ya différent na mwindu ya bato mosusu. Omona donc moi moi genre yanga eza moi genre donc naza représentant mpe ya ba noir. Ok. Tobwaka père na biso le roi de la forêt. Tobimise na générique. Eza yango dédicace te ya liboso babwaka Wera. Wera ye moko ayembaka, ye moko asalaka tout. Mais sikoyo oyo bato bayini eh bwaka ve wana mosusu obwaka bakati dédicace. Ok, ba dédicace mosusu kotanga kaka kombo ya Nzambe na cope na yo eza ba avantage na yo. Ozomona kotanga kaka kombo ya mboka ya libota na bino eza représentant déjà ya famille na bino. Ozomona ta batuna Alex nani, Alex Ngandu, ata ndeko na mbala te na koma Ngandu déjà opresente Ngandu. Papa aza te, mais opresente déjà papa. Nde tokoma okendele ndenge makambo elingi esalaka mabe e remplacer bolamu. Non, eko remplaçaka jamais. Ndenge Ferre Gola ayembaka déjà kitoko, bato bayebi yango wana. Mais améliorer non, Ferre Gola meka kosala ba ba mwa ma changement makambo ebele ya yo. Meka pe ba bureau a pe en plus mokonzi ya mboka faut otaka litoyi na bato oyaka na bango, faut oyokaka pe. Oyo eza plus important yango wana. Yango mona batiela président ba conseiller. Ok. Po tant que aza président kaka, alinga azala parole moko mbala moko ki alobi oyo esili. Mais tellement aza moto akosala erreur, Ok. nde batielaka ye ba conseiller babi te. Conseiller faut azala awa po aider na maloba mosusu, président akosala erreur na ba sentiment mosusu etaki nzoto. Président Oui, aza nzoto. moto. Ah, aza moto. Mais omona leader ya orchestre alingi te baporter correction parce que nde déjà Jésus. Wana. Bah, Jésus de Nias. Alingi Mais, correction te. Eh, faut Yo déjà omeko porter correction boya. Eh, mais oyo tomona o eleka oyo balbum ebimi succès te, Ferre Gola ayembaka danger, abimisi elongo boyebana te, Ferre Gola aza moto ya danger na ba Congo mpe na Afrique. Eza kozanga koyoka peut-être. Ah. Ouais. Ok. Kozanga koyoka. Kozala na lare ebele ebakisaka âge te, ebakisaka mpe mayele te. Oyo oyo otangaki mpe oyokolaki ezalaki oyo oyebaki. Moto mosusu aprendaki mpe quelque part mais oyebaki te. Akobakisela yo mpe tout compte mpe okobakisela ye. Yango esengaka koyoka. Ferre Gola, succès na yo eza chez yo moko. Zonga. Zonga vraiment. Po album ebetami, odépassé mpe ebele. Bozala te lokola bato oyo balesaka musique, musique elesaka bango te. Da musique mpe elesa yo, e continue kolesa yo. Ozomona, ya bato balesaka musique. Ya bato siko musique elesaka bango. Ok. Ndeti bafali musique elesaka bango. Ndenge elesaka quatre visa. Banani balesaka musique? Bato balesaka musique bazali, hein. Merci. Eh, tokola bavela biso ba désingwesi. Eh? Aleka na TV presque chaque jour Nzambe asala na ba chaîne nyonso. Mais moto akanga ata nsembo na ata seconde eza te. Ah. Eh, eh, limbondo, oh limbondo, limbondo. Apa limbondo, fufu eza te. Apa limbondo, oyo mwa kopana meme na ye te. Ka limbondo, na pale balamba ka limbondo pamba. Ezalaka te. Ozomona. Donc c'est-à-dire bato bongo baalesa musique. C'est-à-dire mpo na ye sentiment ezalaki azalaka musicien. Ok. Babenga ye artiste. Tellement alinga da olata bien na monde so ya musique artiste mais tout ça là eke kitoko bongo. Ok. Mpo na ye bongo c'est bon. Mais bafali balobi lelo boye nakolata t-shirt na ngai ya baba boye ngai nde Fally Ipupa. Ozomona. Na t-shirt nde oyo ekomi griffe mbala moko parce que ye nde Fally griffe. Mais lelo moto mosusu mpo ayebake wana eza kingani, fo babalmain, babalanciaga, ba Louis Vuitton. Soki omitie kombono griffe, osala makambo lokola Fally, lokola Wera, bato natangi bango wana. Soki omitie kombono griffe, osala makambo lokola Wera, lokola Fally. Ngai nayebi bamomia badanger na bamoko bauta nulle part, lelo babima boye. Nayebi bagrand prêtre bamoko bauta nulle part, lelo babima boye. Mais yo sikoyo outa quelque part mpe na encadrement, formation ya malonga, mais comment te osepelisa bato koleka bato bauta nulle part? Bainosa bauta bakese, bauta bauta bakese, banani, bakese fabulous nulle part, lelo baoloba mpe biso baoyo toza baroi ya européen. Oyo mpe abinga nde tigre, oyo alobi nga nde boye. Oui, fo babeta tolo na moment oyo bavie oyo basalaka succès kala, lelo baza te na terrain, mais baza en vie. Qu'est-ce qui se passe? Bavwango eke wapi? Yango kaka bozala nango wana. Nani asimbi bango batelema bongo nde batelemi? Bino bolala, nani akwesi bino? C'est Tchakou d'Afrique, monoko oyo ezopesa message ya clair mpe ya vrai. Soki oapprécie te, oza kaka motema mabe mpona succès no moko. Nga na yede kaka yo moto wana succès te, na yede kaka yo moto osalaka jalousie mal placé, na yede kaka yo osala baeffort, lobi mpe yo mpe batangaka yo bien. Moto abongaka liboso asisa yango mpe te. Ti lelo toyaka na liste, batangaka bato babonga chaque jour. Yo mpo okota na liste wana, ozomona landa ndenge alignement oyo ezokendele. Soki eke kitoko, meka ochange baformule, tokende mpe lokola bango, tokopie te, mais tosala mpe bien lokola bango, esala osu bien. Musique eza débat te, musique eza kofinga te. Nde lelo ekoma mpo bayebaki ngani. Tala lelo a basuccès bafali baosala ya ofinga mutu te, mais lelo ekomi mpo selo yayebana mpo afinga Fali. Oh, selo yayebana déjà na maison mère. Koyebana eza na limite te. Alex Ngandu, Alex Ngandu, grand ya mais ti lelo poto yango ezalaka ya poto. Bato mosusu bamona e Alex ngai nake poto, a ngai motema mama Alex na poto o oh. Poto na ye oh, akende poto, azonga na ye. A ezalaka final, a ezalaka final. Conseil mpona bamusicien lisusu na bato oyo bozwi bambongo, Nzambe apesi ngolu, soki olingi otonga, tonga awa na mboka awa, mpo tonga na Congo, libanda te. Nde bolinga bana bavivre kuna libanda, ouais, c'est bien, bazala wana, mais nyonso ya yo, tiaka yango na mboka na yo, eza avantage na yo. Lil Wayne jamais ozwa mbongo ya otonga. Lil Wayne akozwa jamais mbongo aya kotonga na Congo awa, oyo na banda place moko naketonga kuna, c'est impossible. Jamais big man akozwa mbongo ake te nake na encore bumbu espace ya vide eza big man aye naketonga kuna, kuna mpe bayoka musique na ngai, jamais, impossible. Kaka biso nde eza kozwi mbongo mbala moko Londres, moko emi na Miami, babi na France kuna boye, kuna na likolo wana appartement batiango 6 milliards kuna nde na Miami. En tout cas tokos mboka lobi ekoyindaka, ozomona nde tomona loba guerre ebima na baUkraine, baguerre ebima partout partout, nde toviva na po mokili echansaka. Moto ayebi kaka lobi Nzambe. Nde tolobaka na mboka na yo lelo so ebebi, bako reconnaître yo mpe mpo oza kofuta mpe bataxe, bako récompense ata ya moke. Mboka libanda te. Voilà, merci beaucoup Tchakou d'Afrique. Ba dédicace rapidement parce que bon, c'est déjà temps. Ba dédicace na yo tokabwana. Ouais, dédicace na nga napesi na famille Kakesidi mobimba. Okay. Mama Chantal Kakesidi, fierté ba mama, ye moto abokoli vraiment zo charge. Apesi mama Noela Malobo, la reine de Pai Kongila. Avant abenga mama, abengaka Noela Malobo, la reine de Pai Kongila. Mama ya Tchakou d'Afrique, napesi Abisina la Cléopâtre. La Cléopâtre Abisina Kakesi. Ba dédicace ebele sur ya Kaoma la force tranquille. Ninga Kakesi, Olivier Big John. Maître Libota, Kade Mafinga Kakesi, Arnaud Massamba, sur ya Kaoma encore. Fortifie Lushima esika mayele ebanda mpe kosuka. Jara Lushima, Kati Lushima, Victoire Lushima, Plamedi Lushima, famille Lushima mobimba mbote makasi, Chris Nikese, Ofra Lushima, donc ça dit bato baza ebele libanda mboka bapeki PJB bazali na Canada, petit nanga Jibra na Canada, bakada Fata na Paris, bavie nanga Mosaka, napesi esu mbote. Donc ça dit poto mobimba bato bana ba penser ya malamu pona ba congolais, surtout bandeko ba congolais baza kuna oyo baza na projet d'avenir ya malamu pona kobongisa, pona koya kobongisa lisusu na mboka awa. Tolingi ba projet wana ekokisama pe salema. Napesi bana Lemba mbote, Bandal mobimba mbote, Matete, Ngaba, Yolo, Kinkole, Kisenso, Congo mobimba, c'est-à-dire Afrique mobimba. Bambote na bino yango etake molobela bino. On m'appelle brrr, Sede Kale. Tchako d'Afrique, sobi lobela monoko fotele lomo, baka koko pakinga bakaka teme ya maloba. Garde roba bino bateme ya maloba, na seme tobeta papa bokilo yoko fina leso babenge na komba kafindo. Ndondo mobala 16 mètres plus lancé que Big Show ye moko kolo nzoto abangaka monoko ne c'est moi Tchako d'Afrique. Togos. Ok, merci beaucoup Tchako d'Afrique. Na topesa ya biso vraiment un grand merci na bato tout bazwaki temps olanda biso, bo partager vidéo, ba commentaire, botika ba j'aime wana esalaka biso toujours bien. Grand merci na Radika Ndekete derrière la caméra. Merci infiniment na maître Charlie Mbongao, Guerembo, la réserve de la Funa. Maître Charlie Mbongao, Guerembo, la réserve de la Funa, balobi kala mingi te déjà toyoki na ba vote bana Funa ya bino wana. Maître Charlie Mbongao, Guerembo numéro 54. Maître Charlie Mbongao, Guerembo. Un grand merci à toi les magistrats Dodi Motopele. Magistrat Dodi Motopele, otala biso dinyanga na peso bambote belé. Merci infiniment na Prince Mouya, Hey Vampire. Ya kati de tous les temps, de tous les jours, Adonis Mampouya, les millionnaires. Big dédicace à toi, Mokonzi Pacifique, Mwaku. Muteba Kanga Bango Tika Biso, respecte ba big dédicace, to place aux alliés. Merci infiniment. Na boutique d'un bijou Molato na Kanda Kanda AD sur Kasavubu. Megatop na Inza A63 sur Kasavubu toujours. Megatop na Nyango Esano dans cette référence à Ré Major. Merci na JBL Kadima, le roi des salsa des fois para canadienne. Motema Louis Scott, papa na Jaden depuis Ottawa, la biso arriba pour TGV na Californie. Mon vieux Guilhem Lucinzu, papa na Guiliana depuis Cape Town, Hollande biso Nancy Dumba la reine depuis 33. Namoni lisusu Nathalie Ramazani mwasi Nzambe mama na Maëla Onia. Motema président William Ikona, la millionnaire mère double depuis Colorado d'Aver bandota la biso libanga suki ezalaki ya yo. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine. Ciao. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kembo na nzambo komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa garçon suisse Mary Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Christophe ya oyebisa oyebisa honnête ele gouve oh. Oyebisa Milandu Milandu.